Oh Yesu. Alléluia. Shalom, shalom. Bon dimanche Nabino. Nazali susu ne sengo ya ko retrouver bino na page oyo tozui je pense une semaine mobimba to monanité Nzambe na bolingo na ye asali keto kuta na lelo vraiment nazali sengo makasi ya koyeba ki boza ebele. Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Bekam Dikasa, shalom. Crispin Masamuna, shalom. Chic Dame Alia Mulubi, shalom. Dembongwani Niwa, shalom. Alléluia. Bon, on a déjà partagé vidéo parce que nous avons vu à côté à Ekoki, toza vraiment na temps mingité et il faudrait que tu gagnes peu de temps na biso na prédication. Bon dimanche à vous, Dembongwani Niwa. Adorateur Aaron Bouyo, Aaron, Nzamba Pambola yo, moi Nangai, Lik Nangai, Nzamba Pambola Bino Nyonso, partagez déjà la vidéo. Bobenga Bandeko Baya, Martin Mouya Moulumba, Shalom Mami Nzema, Mbote Nayo Mama, Adorateur Aaron, sois béni mon fils, Gilles Kanza Molopo. Dikembers Bakalinga, shalom, miesi mifi disas, shalom Chako Chakoston. Eh, Bakombo, vraiment, Nzambe alola mona bino, Veda Billy, vraiment, nakobenga yo après prêche nanga. Et voilà, donc, Jonathan Mondele, les boss, depuis Londres, Nzamba Pambola Bino kuna na Londres, Jemima Bikembo, Nzamba Pambola Bino, ma sœur Fifi Louvengi, Kanzamba Mona Yokuna, vraiment, Bekam Dikasa, Nzamba Pambola Biso Nyonso. Alors, Nathan Esengo lelo bande kuna Kishasa bazongeli ba kilte, vraiment eza bien makasi. Eza bien makasi, j'espère que bokei pona koluki nzambe, bokei te pona kosala ba retrouvailles ya koloba ke non, tout le monde na kité, mais bokei pona boyoka liloba na nzambe. Balobi na quatre église, tozan a besoin ba brebis et non ya ba porc. Pourquoi nazo ba tozan a besoin ba brebis et non ba porc? Parce que porc ngulu ata longoli salité soka azongi na kati azonga ane souvent na salité. Mais ba brebis ma brebis soka do azane propre déjà. Yesu moka lobi, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Tondimi ke ba ono swazaki na sengo ya kozonga na ba kite lelo bazali ba brebis ya kolo masia. Michael Marato Nzambe a pambola bino, Bishop Guy Mungala qui Nzamba pambola bino, Fifi Fukasweka, vraiment ça fait longtemps na retrouvé on a ligne Nzamba pambola biso. Vraiment bureau bo salanga signe hein. Boye bisanga ke Ekoki po na banda nga côté ya Francis Njovu Chako. Nzamba pambola bino, ma belle Bolumbe. Vraiment, Kimia Yesu Masia, Ezanakati na bino, Nyonso Hervé, Mimbu, Emeran Sasenga Lusaba, Zambia Pambola bino. Biro, Bosanga si Damos, Bosanga si pour Nathan, Sogi Fona Banda, Toza déjà 105 personnes, donc, Tokoki na biso ko Banda. Bibe si biso, là où 2 ou 3 personnes sont réunies, en mon nom, je suis là au milieu d'eux. Donc, biso toza awa toza déjà 111. Nzambe aza déjà na 4 na biso. Le nombre est pas Nzambe et kontaka vraiment. Ce qui compte le plus c'est pas Nzambe zali la qualité. Qualité to volonté o toza nango ya kopusa liboso Nzambe. Nzambe na soit kaka na un nombre te. Tokoza la paix et belé awa tozo suivre le bananzambe mais toza na biso pe ya nzambe te kon pe tokoza la moke mais nzambe a sepeli na biso vraiment
toza vraiment na tamuke bureau basengi nzembo soki ezali na ebite tozo courir vraiment derrière le temps parce que après awa toza na programme mususu yango tolobi to bandambala peut-être avant na silisa toko tia nzembo pona ko kumisa nzambe nzamba lola amona biso nyonso. Papa Thomas Ndjoku, vraiment, merci. Naza béni, na confessé au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bosco Kinkela, merci beaucoup. Merci pour nos compliments Nabino, merci pour nos encouragements Nabino, merci pour la fidélité Nabino na page Oyo pour na Kolanda. Non seulement bozo landa Maman Sylvie, mais bozo landa Molimo centre à travers Maman Sylvie. Nzambe alola a pambola biso. Tozwa ki au moins une semaine de repos. Boyebi kaka na tozaki na esengo ya mwana azwaki master et puis bandiko pe bautaki bamboka msusu bayaki kotala biso il fallait ko libérer bango bazonga ko bomsanda ko blimo boyebi kaka après fête nde makambo ezalaka nzoto pe lembaki mais na molimo tozaki toujours présent liboso nzambe malgré na live tozalaki te et puis à passant nazo pesa merci na bandeko nyonso obo s'associaki na biso pona ko sepela diplôme master ya mwana na nga ya mwana na bino nzamba lola apambo la Bible lobi je bénirai ceux qui vous bénissent et je maudirai ceux qui vous maudissent donc nzambe ya lola nzambo nga nazo salela a bénir mutu nyonso a bénisaki biso o a bénisaki mwana pona diplôme na ye nzamba lola vraiment akena ko pambola bino et sengo bozwaki ya ko partager nanga ensemble to ya ko partager na libota nanga nzambe pe asala bino esengo nzambe pe apesa bino eloko oyo ekosala esengo mitema na bino parce que bo prouvaki esengo o bozaki nango pona diplôme ya mwana nzambe pe asala na bino esengo eloko moko nzambe asala bino na bomo na bino ezala sujet de joie pe pona bino haleluya nzambe vraiment azwa lokumu haleluya. Bureau et répondre quand même et tiens biso mwanzembo moko je pense que toko tozo pousse à liboso nzambe tozaka na moi peut-être combien de secondes minutes une minute tozako savourer nzembo oya molimo santo po aimer ma biso encore liboso na nzambe. Alléluia, nzamba za bien. Oh ya basanta la balika baba. Oh yondolo kusaka baba baba baba. Oh ya ndala bakonda bakasaka la balika bakasaka baba. Oh ya baba konda bakasaka baba. Molimo santo ne koza présent na moment oyo. Molimo santo oza déjà na kati na biso. Molimo santo yondo zo bonsa terrain oyo. Molimo santo yondo za ko bongisa. Hallelujah. Oh ya bako bakasaka bakonda bakasaka baba. Ikala bako bakaseke lebeke. Oh ya baba baba baba. Oh yondo boko saka baba. Alléluia. Oh ya balaba santa. Molimo santo na pesi au place. Molimo santo na pesi au place ya mbona moma oyo. Yonde lekali boso yonde te ya bana nzambe. Ngana kote ya te yonde kote ya. Munoko na ngai ezaka kesima ya pamba par lequel oyo liko le bana nzambe. Alléluia. Molimo santo na pamboli présence na kati na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Alors, to bandi matea na biso nzambe alola amona biso nyonso. Lelo na bongisi te moka mutuya kotala makambo ezoleka na mokina biso kotala makambo ezoleka na mabota kotala makambo ezoleka na ba famille. Alors na kweki na passage oyo na bi écriture nyonso na kati na Bible eza prophétique nyonso nzamba aloba na kati na liloba na ye ekokisama déjà pe eza kokokisama pe kokokisama. Hallelujah. Yango wana natali makambo ezoleka nga bi mais non nyonso ezaka déjà prédit na kati ya liloba na nzambe yango pe nazalaki vraiment inspiré par le Saint-Esprit de Dieu ya kote ya bino lelo vraiment naza ba verset mingi te je pense que tozaka na 3 versets mais eza tellement motuya pona biso ba na nzambe. Alors thème na nga ya lelo ezali des temps difficiles na pluriel des temps difficiles bangonga ya pasi bando nanga esengeli toyeba ke epoko toza nango tozoleka bangonga oya pasi
tozo passer na ba temps moko difficile, tozo passer na ba moment oyo et tozo be yango ba dernier jour. Donc tozo ko passer na kati ya moment oyo eza ko représenter lokola ba douleur d'enfantement. Mingi bazo kansake to komi na mikola suka. Non. Na to komi na mikola suka te. Mais makam tozo mwana na kati ya mokili oyo eza ko annoncer biso mikola suka. Donc, tant que nous avons la douleur d'enfantement, aboti na nous mwana te, mais aza déjà na douleur o eza ko talisa ke mwana alinga botama. Ndenge mo pena biso na époque o tozali, toza ko vivre na ba moment moko difficile, toza ko vivre na ba temps moko difficile, mais laissez-moi vous dire que to komi nanu na ta ya suka te, mais to komi toza na leko oyo, to na époque oyo eza ko talisa biso ke mikola suka e komi pembeni, eza ko talisa biso ke Yesu calamité à kozonga. Alors, et ce n'est pas que na kat na Bible essaie de lever la biso makamnyoso. Makamnyoso ça na kat na Bible ezali prophétique. Makambo tozo mona leona mokili eza prophétique et c'est l'obama déjà. Et salama pe na tango akala. Mais na mo na biso pe eza ko salama lo lenge pe Bible e yebisaka biso ki e ko salama. Alléluia. Donc, nyonso eza déjà prédit, eza qui déjà prédit. Jésus-Christ va bientôt revenir. Maintenant, nous ayons été. Bato kansake, dès que nous vivons dans la période de pandémie, bamakambo tozo mona par ici, par là, bato musu bazo bake, to comme na mkola suka. Donc, au temps de la fin, non. Makam toza komona, eza ko annoncer le temps de la fin. Maintenant, to comme pela na ta suka te. Eza kaka basine. Basine o ezo ta sabiso ke Yesu akoya beto me Yesu na zongi te. Oh Yesu asa zongi non. Eza ngoka ba makambo ezo kokisama. Eza ko ta sabiso ke Yesu azoya kalate. Bandoko basinde ko mibali nangina te abino ke nde tozo vivre une époque o ya lelo, tozo vivre une époque moko ya opposition. Tozo vivre na époque o ezali na ba menace. Tozo vivre na époque oyo Satan atteint makasi pona koka kokwesa bana nzambe. Tozo vivre na époque oyo makambo ekomi pasi makasi, makambo ekomi difficile, nyonso ekomi mabe. Mais nangina tesa biso leo na maloba oyo tokotea leo à travers ba verset oyo na opesa biso. Eza pe na bato oyo ba vivaki ba temps difficile. Lokwa biso toza ko passer lelo, mais chose étrange on a découvrir baloba qui déjà que non malgré bango bazaki déjà ba temps difficile, malgré que bango bazaki déjà ko lekana ba période moko difficile, mais ba prédisa qui déjà bien avant que ba temps oyo koyaka na époque oyo koyaka ba temps ekoza sous plus difficile ko leka oyo bango ba lekaki. Évidemment tozo mona ngo lelo. Bien sûr, sur le total, dans la Bible, tout le monde a que batu baleka qui peut ba période difficile, batu baleka qui na ba temps moko oyo ezala qui vraiment moyen pour ça les ala qui te makambo ezala qui passe. Mais et comme si na kati na Bible koyoka bango kolobake mikolo ekoyaka époque ekoya ekoza susu très difficile époque ngo ezali na époque ya biso. Tozo vivre na moment moko boye mabe komi mabe leki. Tozo vivre na temps moko ezali mabe. Tozo vivre na temps moko tozali na ba difficulté belé. Tozo vivre na temps moko ba maladie ezali. Mais ba tu habite ba na biso boni bisanga toza na été moi ba beille bazo kota tout ça. Mais bato akala baloba ina biso déjà que bango pe bazaki na temps difficile, mais baloba ki déjà que époque ekoya ekozala très difficile ko leka o bango balekaki époque ngonde oyo yango toza nango. Ndoko mosi ndo mbaso totali bien. Paul aloba ki yango. Paul biso soyebi ke azaki d'abord mutamasumu azaki criminel. Mais tant ayambaki Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur, tant abandaki kotambola pona kotelo bana nzambe. Bible biso ke Paul akutanaki na ba opposition ebele. Paul akutanaki na koloba ndeni ba difficulté ebele. Il y avait des moments oyo Paul bazara même ko lapider. Ezaki na ba moment mususu oyo ke Paul soka ke kotea, bat bazo rappeler même abe oya salaka kala. Oh biso soyebi ke toza biso tant to komi déjà ba chrétien, toza susu na nyongo te, toza susu na nyongo ya kofuta Satan te, parce que Jésus-Christ lui-même il s'est donné comme sacrifice pour na kolimbisa biso pe pour na kofuta nyongo na biso. Tant to sumu kaka, tant to demeraka na vie ya masumu, tozaka redevable pas diable, tozaka ezalo kwa nyongo. Mais Yesu Masi a déjà tant akufa ki ne kulusu. Donc kuna ba bina biso na Bible ke akufa ki pour na kofuta nyongo na biso. Nyongo ngwe zeni nyongo masumu. Tozaka déjà tozasu na nyongo diable te. Alors tant toza déjà pardonné,
toza kutu pardonner te, mais Jésus-Christ est déjà à sa ota. Pardonner na ôté, et ça des choses différentes. Jésus-Christ est à sa longo la mabe na biso. Donc, à ça renda biso parfait. Évidemment, ceux qui ont ça masumu, il faut de temps en temps qu'on se repentir. Et nous, comme ça, que tika na les alliés qu'on se repentir. Mais il y a kolobake Jésus-Christ a zonga isu na mokili oyo po afuta nyongo na biso. Ako zonga ka lisusu na mokili oyo te po afuta nyongo na biso. Ako zonga ka susu na ekulusu te po afuta nyongo na biso. Parce que asa futela biso nyongo wana. Donc toza susu basumu kite. Mais Paul tangu akomaki ya Nzambe, batu ya kala baeba kite évangile à Jésus-Christ. Baeba kite ke muto akomi déjà na Jésus-Christ. Akomi mwana Nzambe. Masumu na enyoso ezaki déjà ôté. Pourquoi? Parce qu'il y a déjà Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Mais Paul a venu kokuta na opposition. Pourquoi? Parce que batu bazaki ko rappeler ye ba mabena ye. Batu bazaki ko rappeler ba masumu oya sakindi onanga. Ata yonde ngo zawana. Il faut ka lobby au bandi kolanda Jésus-Christ. Oso banda ki course. Sikoyo, okokuta na opposition moko boye, batu banda ko rappeler ba mabena yo, banda ko rappeler yo ba vie na yo passé. Ndo moi si, zana audace ko bisa bango ke, oza susu oyo zala kité, oza suna nyonga masumu te, oza déjà parfait. Bien évidemment, ni n'est parfait dans mon cul, mais dans le sacrifice à Jésus-Christ, toza ba parfait. Mais tant que ça la rende masumu, et c'est que biso à tout moment qu'on se repentir. Mais quand ba que toza na nyonga masumu, toza suna nyonga masumu te parce que Yesu masi asa mi pesa mbeka, asa fute la biso ba nyongo, toza suna nyonga kufuta pas Satan te. Mais ce que le Paul abandé ko kutana na ba difficulté moko ok place ça que le côté ya batu bazo rappeler masumu na ye bazo benga ye oza criminel batu bazo bamba ye ba mabanga ezali na ba moment nyoso partout ane ko kende abane ko se retrouver na prison bazali ko tient na ba prison. Pourquoi? Parce que azaki face à opposition terrible, azaki face à ba difficulté, azaki face na ba persécution. Akutana ki na ba difficulté belé ba bazali ko finga ye bazali ko finga ye bazali ko rappeler ma bena ye bazali ko rappeler ye ba bazali ko bamba ye mabanga bazali ko bamba ye mabanga ba bazali ko mema ye liboso même ya justice bazali ko mema ye so botangi passage ya disons ministère ya Paul Mubimba ba mema ye devant ba juge ba bamba ye mabanga ba kotisa ye na ba prison ba rappela ye ma bena ye akala ba bosana que Jésus-Christ sa futa ki nyongwa Paul. Alors ezaki ba temps moko difficile oyo Paul a passé ki nango. Ezaki ba oppression moko boy o Paul a kutana ki nango. Mais nazana ko kamwa ke Paul a lobby malgré ba difficulté no so ya kutana ki nango. Malgré ba temps difficile no so ya kutana ki nango. A lobby ezana ba temps oyo koya, ezana ba difficulté oyo koya koleka oyo nga nazo leka nango nde onanga. Mais to komi déjà na temps yango parce que moment où tozo passer nango ko comparer ba difficulté au Paul akutana ki nango ko comparer ben jure au Paul akutana ki nango oya biswe leki de ezaki déjà prophétie au Paul alobaki alobi il y aura des temps difficiles plus que o ezan époque na ye alobaki yango biso to komi déjà une époque oyo Paul alobaki ke ezan époque moko ko ya ta ekozala très difficile. Tango yango ndonanga tozoleka na temps moko difficile mais ce n'est pas que biso ba na Nzambe toza batako banga te toza batako lela te po toza na Nzambe toza na promesse mage baloba ki bongo toza na promesse oyo pe balobela ki biso ndenge ni tokoki kosala pona to surmonter ba temps difficile oyo tozo leka nango na époque na biso. Alors tomoni na on a 2 Timothée 3 na 2 Timothée 3 to bandi na to bandango na verset 2 mais na olinga to bandango na les bandeli. Sache bien que dans la période finale de l'histoire, les temps seront difficiles. Tant que Paul a zolo baboye, mais na se omoni eza français alobi les temps seront difficiles. Bien que azaki yemoko déjà na ba difficulté, bien que yemoko azaki déjà ko passer na ba difficulté, mais alobi sache bien que dans la période finale de l'histoire, les temps seront difficiles. Avant de koloba na Timothée lobi, yebake na ba période finale de l'histoire, les temps seront difficiles. Donc après disaki déjà ba temps o ezoza o toza nango lelo. Na époque na ye après disaki déjà temps o tozo le kanango lelo. Alobi les hommes seront égoïstes. Tozo mona teke bat ba komi égoïste. Batu ba komi pona pasi oyo. Batu bazo ko asuko kabate. Batwa komo pimela batwa ta maya komela.
biso nga nayebi nde nga na koleli nayebi ke bilo akolia ezelo te jamais kopimela moto eloko akolia toyebi toujours kolia na bato tozala nango te fo tolia na bato mais lelo eza mpasi komona ke même bato baza kobaki baza bachrétien bazokoka bata mai ya komela te bazokoka bata lipa te pourquoi parce que azoloba bomoni te ke vie ekomi mpasi makambo nyonso ekomi mpasi leo na kati ya mokili oyo nga na ntango nazoya amerike sika ube ntango nazokende europe sika bandako mosusu azali kokota bandaki kokamwisa nga komona ke okepa mutu azolia apesi yo journal pourquoi parce que ote bonga nde na bandaki komona oyo na poto bato bakabaka biloko te me nde onanga na poto bakabaka biloko te ndeni mutu aza na nzambe ozala nango te ata milie oyo ozovanda difficulté ezali il faut kaba biloko akolia yo oza na esongo ozolia opesi mutu journal non mwana nzambe ntango ozolia invite mutu na mesa pesa ye mai ya komela lelo ezokamwisangangi na bandako mosusu bakabaka baofrata jisu te les gens sont devenus très égoïstes pourquoi parce que tozoleka na temps difficile Paul alobaki yango alobi les gens seront égoïstes bato bakomi égoïste balobi awa avide d'argent bato bakokoma trop assoiffé d'argent oui biso tolingi mbongo mais il faut toyeba modele nini tozolingela mbongo soki mpe olingi mbongo na ndenge ya mabe ekomi obsession okomi ya vide ekomi lisumu ndeko na ngai na batemps difficile o eza na bato mosusu bazobake baza basali ya nzambe baza bana nzambe mais soki otali esika azodistemaka mbongo paye kutu akosa ngai nayeba basali ya nzambe mingi azosala kope ya mbongo eloko eza $1000 malobino eza 2000 eloko eza 2000 abino 3000 aza assoiffé d'argent mazoteya liba na nzambe eza batemps difficile oyo Paul alobaki bato bakomi assoiffé d'argent likolo ya mbongo tokomi obosana mutu nyonso aza na besoin mbongo atanga nde naoteya bino boye nazala na besoin mbongo makasi preuve andeke nasalaka commerce nanga ata naoteya liloba me nakokosa mutu te eloko eza $1000 nayebisa o $1000 eloko eza 2000 nayebisa o 2000 eloko eza $100 nayebisa o $100 na oyo oyebisa o te 3000 parce que naza na besoin mbongo non mais lelo tozokamwa ke bato mingi ata bazotelema na nzambe ata azoleka azosala badelivrance azoteya bato mais soki abandi kodiskute no makambo ya mbongo soki abandi kokosa makambo ya mbongo abosani kasimba ya bible mpo na ye donc kope eza kope tia nanu nzambe pembeni nde ona nga eza batemps difficile batemps oyo Paul alobaki alors soki tokei balobi susu awa ils seront vantards et prétentieux bando ona nga lelo bato bakomi vantard lelo bato bakomi prétentieux toyebi biso so prétentieux donc to okomi oza déjà prétentieux okomi arrogant lelo bato bakomi arrogant lelo bato bakomi donc na vantard mo bakomi très vanité donc bakomi suffisant pona bango en dehors na bango mutu so azate ou bien oyo aza nango mutu so akoko bakisela ete eza makambo Paul alobaki na mikolo ya suka tozomona yango même na kati l'église même na kati ya libota bana nzambe bato bakomi trop vantard bato bakomi trop suffisant bato bakomi trop orgueilleux eza makambo Paul ayebisaki biso alobi susu awa ils parleront de Dieu d'une manière injurieuse et n'auront pas d'égard pour leurs parents ndonanga batu bakolobela même makambo ya nzambe d'une manière injurieuse lelo tomona bato mosusu bakomi na bango kosemoke na nzambe soko oyebise lelo nga na kame même na période ya pandémie oyo bato baperde kondima bato bakoma koleka même na bareseau sociaux mpona koloba ke esekisanga batindelanga balien wana bato bazoloba sikoyo toza na coronate toyoka te ko pasteur moko aloba o recevoir les miracles moment ya miracle nde yango bobikisa coronate tala niveau bato bakomaki mpona kosemoke na nzambe makambo yango oh Paul alobaki que les temps seront difficiles les temps qui viendront seront difficiles évidemment pe na tango ya Paul ba maladie pe ezalaki mais na moni nulle part bato balobaki que boya relaxa so ba miracle bato bakomaki tina niveau ko se moquer na basali ya nzambe bakomaki tina niveau ko se moquer na nzambe toyoka susu ba miracle na ba église te toyoka te ko boya ko pesa offrande bato bakomaki tina niveau ko finga nzambe pourquoi parce que tokomaki na période de pandémie ndonanga même na tango ya kala peste ezalaki en Égypte ba fléau ezalaki na kati na Égypte mais yesu nzambe ayebisaki na bana Israël nini bobatama na bandako na bino bobata botia basigne ya makila na baporte makila bameme mpo ntango l'ange de la mort akoleka akotana na mabota bana nzambe te mais lelo bana nzambe babosanaki te ata nde toza na pandémie tozalaki kaka na besoin ya protection ya nzambe pandémie ezali na ntango akala mpe na Égypte
pandémie ezalaki, ba peste ezalaki, ba fléau ezalaki, mais nzambe ayebisaki bana Israël, ba kota na kati ya bandako ba batama. Mais na période na biso tokute na période ya pandémie, bato ba bosani ke oui, en dehors ya ba méthode o bazo pesa biso ya protection et sengela ki pe to senga mana nzambe, to senga pe makila na yesu e batela biso, to zape na ba kati ya ndako, to sala, to respecter comment on appelle ça? Ba ordre donné, mais ba qui plus loin pour la ko finga. Tout le monde a sous-souté, pasteur, bon, va faire un miracle. Tout le monde a sous-souté, bah, ko yebsa biso o makamera ke pandémie yango bo biksa. Bat ba comment qui même na ko se moquer dans Zambé. Même temps ba kanga ki église. Bat ba kina ki même modèle ya ko ba ke ku église wa de kanga malibela. Toza na besoin d'église e fungwa matendo na ngai. O continue kana lo yenge kaka ya pamba po corona e yaki pona yo nzambe n'existe plus basali nzambe baza sous importance te église nzambe za sous na sens te ndo nanga période difficile ngo yango oyo balobi na biso awake les gens parleront de Dieu d'une manière injurieuse et n'auront pas d'égard pour leurs parents bato baza sous n'égard na ba parents te parents za kaka oya boti yo te parents za kaka parents biologiques na yo te ndo nanga muto ya bokoli yo aza parent na yo. Parce que même na ba loi ya mboka to monaka ba loi d'adoption mutuso akobota o mais mutuso andimi ko adopter yo tant déjà papa moko to maman moko andimi ko zwa yo en charge andimi ko foutre lo betide andimi ko se soucier pona yo comme mutu un jour aza parent na yo tant mutu azobima tongo midi pourquoi pona lukela o ko lia to po lukela o bo la mo lukela ba relation aza déjà parent na yo azo sala makambo oyo papa to maman abotu asaleli yo angote aza parent na yo mais ça passe le ko mona batu baza susu na begarte pona ba parents ababi pour leurs parents pour leurs parents parents zaka oyo abotu te parents oyo abokolo andimi ko zoya en charge aza parent na yo oyo andimi ko zoya en charge aza parent na yo kutunga na lobaka peut-être oyo abotu yo amoneli yo pasité mais oya bokolo nde ya moneli yo passe, il faut payer ça et respect. Bible lobi awa, les gens n'auront même pas d'égard pour leurs parents. Le lo pona passe pona mokili oyo, na temps difficile to le kanango, bat bakomi ko wanga na me bato ba bokola bango, bat bakomi ko wanga na me bato ba pesa bango maya komela, bat bakomi ko wanga na me bato ba lesa bango du 1er au 30, bat bakomi ko bossa na me bato ba pesa bango place ko lala. Eza bakamo déjà pour la nosara biso egoya na temps difficile. Balobi susu awa ils seront ingrats. Combien de gens ont ingrat tout autour na biso ndo moi c'est le mobile. Boka moite ngale nazota makamezo le ka tout autour nazo ba mais toi était déjà prédit. Nous c'est qui déjà à 4 na Bible. Batu ba komi ingrat na niveau moko impossible. Muta komi ko bossa na ne fils kata vers mai oyo pesa ki. Muta komi ko bossa na même ne fils ke atata ngazaki na malili o pesa ka eta couverture a finika. Pourquoi? Parce que tu as mokili. Batu ba komi na kati ya mokili. Batu ba komi emporter na makambe komi na mokete. Na loba kaka ba yokanga. Ebe ba kaka soki ebebe beba. Ayebi ki azo ba le kuta. Malobi na loba kaka. Pouvi batu ba yoka. Tala modèle to komi ben gras. Tozo wanga na même. Donc le moindre effet ya loko oyo mutako sa la biso. Pourquoi? Parce que bako yoka biso. To komi emporter na ba réseaux sociaux, to komi emporter na ba téléphone, to komi emporter na oyoka kite kuna ba lobi boy. Oui, ba loba ki boy. Est-ce que ça makamba solo? Batu ba komi ingrat. Pona passe ya mokili. Pona ba temps difficile tozo le kanango. Mususu po omona alobi ayebi nzambe. Mais ozo tala niveau ingratitude azanango. Azako wanga na tabola mumoko basala kiye. Azako wanga na teloko moko malamba pesa ye. Azako wanga na bonté ya muto avanda kana ye. Batu bakomi ingrat. Eza makambo otozo le kango bandeko nanga to kamwango te parce que ezaki déjà prophétie. Ezaki déjà parole annoncée. To komi ka ko vivre ndé yango. Parce que prophétie nyonso eloko nyonso na kati ya Bible ndolanga eloko moko ko échapper bisote nyonso ko kokisama mususu se kokisama mususu ezo kokisama pe mususu na le kokisami te tozo ekana période moko difficile batu bakomi donc na koloba bakomi ingrat na niveau moko le kana ingratitude ya moko ezaki na déjà prédit na kati na Bible balobi awa dépourvu de respect pour ce qui est sacré ndonanga. Batu baza sous na respecté, baza sous na respecté, batu baza respecté sous batu baza respectable te. Batu baza sous ko respecté batu baza na couronne ya gloire te.
Pourquoi? Parce qu'ils ont temps difficile. Toza sous na respecté pour les locaux eza sacré. Ndonanga, mutu aza autorité na yo, aza sacré pour na yo, mutu aza na niveau moko élevé, aza déjà sacré to respecté ye. Mais tellement tozo les kana temps moko difficile, batu ba bosani ce qui est sacré. Batu ba bosani mutu a kokoza aza respectable. Batu ba bazo nga sou ko respecter loko eza na droit à respecter. Ndonanga, pourquoi? Parce que tozo les kana temps eza difficile. Balobi sous awa Batu bakozala sans cœur, sans pitié, calomniateur, incapable de se maîtriser. Ndonanga, peu de tokomi nango. Et ça na batu mususu tellement ça façon ça se comporter, moyen maîtriser exact. Et ça na batu mususu ka fongoli munoka zoloba. Oza même pas la capacité à maîtriser, à calmer ye. Et ça na déjà kat na Bible. Batu ba komi crier. Batu ba komi na audace moko ndonanga, peu to so passer na ba komi sans cœur. Ndonanga. Mais ceux qui ont déjà moutou, benga moza mwana nzambe. Ceux qui ont moutou, oza papa, toza maman quelque part. Mais au komi sans cœur. Vino e komi da, e komi yako beba. Bible lobi awa, na ba temps difficile, to mona makambwana. Tant tozo mona batu ba komi sans cœur. Batu ba komi crier. Donc pour na bango, bazo sepela moutou a souffrir. Bazo sepela, comme on a batu ba souffrir, a komi crier. Batu bazo sepela ko ba mabe pona mutu. Tango alobi mabe pona mutu, eza pe na batu o bazo ya, bazo betele maboko, baza ko accompagner na benjir. Nde mutu azo sepela. Le batu ba komi crier na niveau que baza ko sepela ko yoka, est-ce que bazo finga mutu? Est-ce que bazo manquer papa ya batu respect? Est-ce que bazo ko manquer maman batu respect? Est-ce que baza ko finga bana batu? Nde ska batu ba sepela ndonanga. Tango yo sepela kana tango bazo finga mutu. Tango yo sepelaka tango bazo critiquer maman ya batu to papa ya batu. Tango yo sepelaka koyoka mabe ya mutu ebi ke mutu na zo ne makambo za lokute za tina te. Ndonanga Bible bengi oza crier. Oza crier. Tango yo pozo ba makama mabe ya lokuta na munoko na yo po yo o faire souffrir motema ya mutu. To omona ndenge batu baza ko seka mutu wana ndonanga oza crier. Oza mutu oza ko passer na ba temps oyo ba bina biso les derniers temps. Moutou a sepela comme on a moutou, a na passe, a za criel, moutou a souhaité à ma bépon à moutou, a za criel, tant yozo le kozo finga moutou. Ozo finga moutou, oza criel donc, ozo sepela. Batu ba bete lo maboko, to ba bete la maman na maboko, po yozo finga ye, to po yozo lo ma bépon à moutou ana, ozo sepela. Ndonanga, oza criel. Ndonanga, et pas nazo te a awabo, toza combien? Toza ceux qui sa 46 personnes. Toza ka sa 46 personnes. Mais pas wapi ba kofinga mampata. Et pas wapi ba kofinga bana mampata. Et pas wapi ba kofinga mobali ya mampata. Batu ba osala combien? Plus de 1000. Pourquoi? Parce que bazo sepela koyoka nde bazo finga mampata. Eh bazo finga ye kuna. Bo kite bazo finga ye. Na biso bato zo sepela ta bazo finga batu. To komi ba crier. Ndonanga. Crier nde ya wana Bible esi biso. Ko sepela ko yoka mutu a souffrir. To ko sepela ko mona mutu a lela. To ko sepela ta bazo faire souffrir mutu. Batu bakomo sepela na mabe. Nata ya suka. Mabe komi malamu. Nata ya suka. Nyo se komi nango permis. Ndonanga. Nata ya suka. Mutu asepeli ana ye ko bakisa makambu. Likolo eska mabe zali. Esika bazo pesa moto. Ya esus ko pousa bakoni. Mais esika bazo pesa moto. Beta bakoni moto kufa. Mais soki tozomona makambu wana tout autour na biso. Ezo la seketo komi nata ya suka. Est-ce que tozo sepela ke mwana mukazo finga tata? Est-ce que tozo sepela ke mwana mukazo finga mama muninga? Tozo finga biso leto kola ki. Oko finga mama muninga te. Mutu alekinga na 2 ans na 3 ans na ko respecter ye. Ata tozo lia na esani moko na ko respecter poza mukona nga nage. Mais lelo nyo se komi nango normal. Il suffit ka bo lia ke sika moko to bo travailler ke sika moko to bo collaborer ki. Respect za souté. Poto komi ba collègue, respect za souté. Non. Ya onde balobi crier. Ndonanga. Makambu oyo natali makambu ezo leka na mokina Bible kosa kite Bible badonanga. Tozo sepela na mabe. Mutu mususu azotali so bolingo. Aye ko tali so bolingo kaka tamba ayoki mabe pona ndonanga nazo kamwa. Matea oyo eteinga boni misangai bato fongoli ba porte ba fenêtre période a été banzinzi ba bain et tout ça. Ezana ndeko mobali moko. Yeso kayoki kaka mampa balobeli mampa talikamba.
ou bien balobi kamo boy oyebite ke mapata kuta lobai wasaki bo omona mbu abenga na téléphone pata isanga bolingo mapata na sepelite na yoki kuyo lobi boye na yoki kutu boye est-ce que ça ya solo des fois kuta retourna ngate so eza ya solo abani déjà ko pesa nga conseil ya ko critiquer nga moko mapata na linga boye makamyo yo sali magna yoki yo lobi boye ya kaka ko taisanga bolingo na ye tango bato azoba mabe pona ngai Tant que bazo commenter comme moi ma bé pour ngai mais tant bazo ba malamu pour na mampata ayaka ta benga ngal ba ngata félicitation ndeko wana dozo mona ke tant na tanga ki yango awa balobi awa les sans pitié calomniateur incapable de se maîtriser cruel ennemi du bien tant na ko tanga nga bien bato baza ennemi du bien ya soloko comment bandeko oyo na sina ciblé bango bandeko oyo ceux qui balobi ke mapata sali bobi di kamuke bimaki na kwa mapata aza mutebosa obenga ngai to akokomela nga to otina nga message mapata na yo kiboy na yo kiboy mais siko na leki na période ya esengo mwana azwi diplôme biso to sepeli na moni esika bengi ngata banga mapata na sepeli na yo ki mwana azwi diplôme abengi ngate mais tant akoyoka kaka rumeur moko na soit na réseaux sociaux kuna kutu mapata lobaki boy kutu mapata kumisa kiboy kutu mapata saki boy akobenga ngamba pata isanga bolingo mapata na linga ko yoko na makamba boy te mapata na linga ko yoka yo boy te nde onanga bat ba komi ennemi du bien mutu mususu ayo talisa yo bolingo aye ko kosa ko pesa yo conseil po ayoki bazo finga yo to po ayoki ba mabe na yo mais tant ayoki ke bazo ba malamu pona yo akotika ko benga yo te nde onanga to komi na temps difficile. En tout cas, on a tant d'idées, on a dit non, il faut na kabola, on a bananzambe. Moussou balobi awa, emporté par leur passion et enflé d'orgueil. Batou bako zala emporté na makambo eza désir à motema na bango. Alléluia. Balobi sous awa et enflé d'orgueil. Batou bako komi na lendo. Ata zana ngota lobi ya zana ngo. Ata zelo ngota lobi ya zelo. Ndonanga. Zala oyo zali. Vivre vie oh nzamba sali vivre na ngondo nanga so moyen na yo eza ya $100 ya $1000 vivre vie na yo ya $100 ko faire quoi na batote ko zora $1000 vivre vie na yo ya $100 so il zora $1000 vivre vie na yo ya $1000 so zora o gagnera pe ba million vivre vie na yo ya million. Mais le thème to komi enflé d'orgueil, to komi ko vivre vie o eza ya bisoté. Pourquoi parfois ba ba monanga, faut ba monanga ba yeba kezanga, mais en réalité ozana yo ozotaisa na batute. Nde yango balobi awa enflé d'orgueil. Likolo orgueil, ba komo sala makamba bo soto. Likolo orgueil, ba za na respecter. Likolo orgueil, ba komi komi talisa lolenge oyo ba moko na réalité bebi ke bazana ba bangote. Ndo onanga, tozo vivre na temps difficile. Balobi sous awa, ils seront prêts à toutes les trahisons. Ndonanga, tant otozo le kango batu ba komi prêt na trahison nyoso ndonanga ko kapana ote. Soki muninga o liaka na ye a trahir yo. A trahir yo parce que kuna ba promettre muninga malamu ata ba lakisi mbonga o trahir te. Mais le ba komi prêt à toutes trahisons ndonanga. Pourquoi? Parce que temps est difficile. Période otozo le kango batu ba komi prêt à trahir ndonanga. Ngana lingara ba traître te ndonanga et l'autre iko bwana mokilo ba traître ndonanga soki déjà mutu a trahi yo une fois deuxième fois yeba que troisième fois o trahir yo soki mutu a trahi yo une fois azongeli yo yeba ka ko trahir yo lisusu parce que quelque part baloba qui trahit trahira ndonanga il faut pas to lingara ba traître azama be traître mutu no sa akosala trahison na domaine no sa vie no aza traître. Moutou no barama bena ona sima mukonga za déjà traître. Aye pa na sekisio na sima mukonga beteli na abeteli maboko na misu na yo na sima mukonga atongi yo to a participer et pas bato bazo ba mabe pona aza traître. Balobi batu bako zala prêt à toute trahison. Ndonanga tozo mona ba trahison na mabota, tozo mona ba trahison na kata ba foyer, tozo mona ba trahison na kata ba misala na kata bato to bengi ba mi na biso, ba proche na biso. Bazo trahir biso. Balobi ezaki makambo déjà babaki ekoya. Balobi sous awa, ils aimeront les plaisirs plutôt que Dieu. Le tozo na batbalingi plaisir que Nzambe. Oui, il y a un temps pour tout. Ko ça la fête, ko sepela neti kana ote ko fêter pour na mwana nga eza mabete. Mais eza na ba niveau mo boy batu bakomi ko linga plaisir ko leka Nzambe pona bango kutu Nzambe n'existe pas. Oui Nzamba za na kombo pona yete na ye Nzamba yebinga oui Nzamba yebi yo mais pourquoi le baki suto bonde na yeto lukai.
Donc bato mususu tellement ta ya kokende kosala ba plaisir ezali, ta ya kokende kokende ba boîte na ba restaurant na ba bar na ba boom ezali, mais ta ya koluka nzambe ezate. Bato balingi na bango plaisir mais balingi na bango nzambe te. Balobi makambo esengela ke koma yango pe komi tozo mona ngo. Nga naza na bato tout autour soko azui temps na ye ya kosamize, akosamize très bien. Mais benge ka bo sambela. Fatigue, ba raison, bolembu, mutu so ake na boîte, akota la tongo se. Akota ne boîte banda 20h, 5h du matin le matin. Mais ce que babi prière à 30 minutes à 1h, au moins bena bo sa prière mutazo baye azo position ko tenga mamabe, azo position ko lala mabe. Pourquoi? Parce que bat malingi na bango sunzambe te. Comment na makambo so ka mokili babia c'est que nzamba zali ndonanga. Parce que makambo eleka na tango kala. Yango pezo leka lelo, mais il y a pas si sous ce ko ya na to comme na mkola suka te. Et ça na kaka comment on appelle ça? Ba non si ya mikola suka. Mais lelo batu ba abandonner foi. Lelo batu ba ngi so ko commencer à mettre nzamba ngo soko azalaki. Po ni makambo ezo komela biso. Oui, makambo ezo komela biso. Mais elingo bateke nzamba zate nzamba zali, il faut to linga nzambe peto luka nzambe. To konyo ko luka nzambe davantage. Ba biso su awa certes, ils resteront attachés aux pratiques extérieures de la religion, mais en réalité, ils ne voudront rien savoir de ce qui en fait la force. Batu, bakotika l'attaché dans ma pratique extérieure donc de la religion. Moutoumous au monde azane chrétien, mais makamazo sala, ezan oya ki bonzambete. Car on a mon naza chrétien, mais aligi ko vivre réalité à religion na été. Car on a zane nzambe nzamba za pour la biso nyosote. Nzamba koufle oui, nzamba koufle pour la biso. Mais ozo ko vivre vie à bonzambete. Pour na batu mususu ko tanga kombo nzambe comme na kaka bo nzamba yebingati. Ba musuka koma kuto dela ko leba na biso ato sambela rate na bango ba sambela raton midi pourquoi tozaka ndemo tozandengo moko tendo nanga oh atato sambelité yesu ayebi biso yesu ayebi yo mais ozandele monte na muto azora tana na koleka pa nzambe oui peut-être oleki peut-être na bozui oleki peut-être na bozui ou bien oleki peut-être na ebitine lote mais di fait que yazo ka tana ya koluka nzambe nde onanga bozande mote muto aza attaché na nzambe bozandenge moko na yete ndonanga oko leka ina makamso mokili me yeba les jours J au mona ke yona ibo kokanité pourquoi parce que yaza attaché na nzambe alléluia babi susu awa ils ne voudront rien savoir de ceux qui ont fait la force détourne-toi de ces gens là ndonanga batu o bazo bakaka ke wi nzamba yebi biso atana sambete nzamba yebinga wi nzamba yebi yo oza mutu mokili o ya sala. Mais na liste bato ko épargner aux athées babi ndo mo singo mobile tant oza na kati ya milia bato oyo bayebi ka nzambe na munoko me bali ko vivre bon nzambe na kati ya fila bato babi na bible na so awa détourne-toi de ces gens là ko ka sonité babi certains d'entre eux s'introduisent dans les familles pour envoûter les femmes. Voilà les versets dans ngai tenga ifai to so kana 4. Donc nengana tali sabiso ka ke période tozo le kanango eza période moko oyo Paul alobaki makambo eko ya koleka oya vivaki nango Paul alekana ki na batamo ko difficile mais alobaki ke ba difficulté ko ya lisusu koleka temps oya lekana ki nango tozo mona ngonde onanga batu ba komi mitema mabe batu ba komi ko finga batu biso na ebite batu bazo ba gros mot baza na pider na mona bango te bazo banga me batu baza suna respecter bazo yeba te ke tina zolo baboye baboti nanga bazo landanga baboti pe ya baninga nanga bazo landanga bakoko nanga pe bazo landanga donc les gens se permettent de tout dire bazo banga te ndonanga bazo suna pider te bazo bakomi sans cœur ndonanga période tozo le kanango exactement très difficile oh Paul alobaki bato bakomi sans cœur bato baza susu na somo ya mutu te mukolo aza te mama aza te leki azoyebana te ndonanga ntango yo ozosala bongo ozosepesa bato bazoyoka yo osepesi bango me sikoyo nzambe ndonanga il faut se repentir parce que Jésus-Christ a raison sur la croix pour la deuxième fois yesu sa kufaki masumu o yesu sa kufaki nango ezali masumu oyo yo ozalaki nango mais sikoyo Jésus sa kufi okomi sikoyo kosala masumu koleka oyo yesu akufelaki yo de kulusu ndeko nanga toluka elongi ya nzambe ndeko nanga
Yesu akozonga asu na croix te. Asasa qui déjà sacrifice une fois et koka qui déjà ponaye. Yango atindela ki biso albaki na so lobi, je m'en vais au Père, mais je prierai mon Père pour qu'il vous envoie quelqu'un d'autre qui sera à votre côté, qui sera votre aide. Donc Yesu alobaki mission na sa mokilo ese koka ki mission na ene kulu su se koka ki sko tam na ya ko matapa nzambe alobi sko je prierai mon Père afin qu'il vous envoie quelqu'un qui sera votre aide. Ayebaki ke tozala makambo moko tokokuta nango, tozala ba difficulté moko tokokuta nango, tozala ba période moko tokokuta nango, mais toyeba ke toza biso moko te, toza biso moko te, akotiki na biso molimo santu o akosunga biso po tokwea na ba tentation wana te. Toza na Saint-Esprit tout autour na biso, toza na Saint-Esprit na kati na biso, mais comment tozo kwea na bosoto, comment tozo komitika na makambo oyo Satan tieli biso na kati ya temps oyo. Parce que Jésus déjà yebaki ke makambo ko ya minene ya mabe, abaki kotika biso moko te. Akotinda biso molimo santu po asunga biso, po tokwea te, po tozala porter na siècle présenté, po tozala porter na risa diable te. Cet esprit na kati na biso. Cet esprit na pona ko taisa biso ke likambo ozolo beza mabe. Ba parole ozo prononcer za dignité. Cet esprit na po biso ke ba mona nzeno ozolo beza mabe. Mais ba bazo sala sourde oreille. Donc bakangi matoyi na bango pona koloba même ke donc bazana kutu ko baza susu moya ko calmer bango eza te ndenge Bible lobi awa balobi awa batu bako vivre la période mo oyo les gens seront donc il sera même difficile de calmer d'apaiser et ça na batu ceux qui a ça tomboki ceux qui ça bandi ko loba oko calmer était parce que ça déjà emporté donanga tant oyo hallelujah nzamba za bien donc tu es comme on a que makambo oyo Paul a esaki biso ekoya ekozala plus pas si koleka période na ye yango déjà tozo vivre ango toki otanga na acte 2 na acte 2 verset 40 Bible esi biso Pierre continuait avec instance à leur adresser d'autres paroles pour les persuader et les encourager leur disant recevez les salis, séparez-vous de cette génération dévoyée. Paul a plutôt Pierre a insisté pour côté na ba croyant. A juste na ba croyant lobby na ebandel kuna kuta lobby. Pierre leur répondit changez et que chacun de vous se fasse baptiser au nom de Jésus-Christ pour que vos péchés vous soient pardonnés. Alors vous recevrez les dons du Saint-Esprit car la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour ceux qui vivent dans les pays lointains. Tout ce que le Seigneur notre Dieu fera venir à lui. Donanga batu oyo babi tous ceux qui vivent dans les pays lointains. Biso sonde toza vivre na pays musika. Totiki Congo, toza na États-Unis, toza na Europe, toza na Afrique, toza na Asie. Eza ba mboka oyo eza musika ya Congo na biso. Mais siko Pierre ande koloba promesse nzambe eza kaka pona bato batikali na Congo te. Promesse nzambe eza même pona biso toza musika. Siko biso bato bimi na libanda mboka neti nga bonga naza na nga comment na koloba naza na nga touriste na yaka nga otala bana. Mais ceux qui ato vandaka na poto, au vandaka na États-Unis, au vandaka je sais pas na ba Maroc, na ba Sud, na ba Afrique du Sud, partout ici ka yo zali, ezali pays lointain. Alléluia. Oyo tiki Congo. Mais et permettre yote et pousser yote au salabo soto et permettre yote lo ba mabe pona batu parce que obi bon atana lobi na nga naza na poto tinana okanganga nana ochanga maboko naza déjà mwana poto naza déjà mwana ya Afrique du Sud naza déjà mwana ya Chine naza déjà mwana ya soki ya mboka nini bamboka oyo toye ko vanda bamboka oyo toye ko luka refuge bamboka oyo toye ko luka ko liana ko mela ebungisi biso ememi biso libanda nzambe. Et comme il faut pousser Batu, baloba n'importe quoi pour la Batu, Batu bazanga respect, Batu bakuma ko kosa, Batu bakuma ko fingande balinginde onanga. Paul a levé Pierre a levé changez et que chacun de vous se fasse baptiser au nom de Jésus-Christ pour que vos péchés vous soient pardonnés. Alors vous recevrez les dons du Saint-Esprit, car la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour ceux qui vivent dans les pays lointains. Alléluia. Même pour ceux qui vivent dans les pays lointains, musika otozali na kati na États-Unis, musika otozali na Europe, musika otozali na Afrique, musika otozali na Océanie partout.
Balobi, promesse soit les apôtres biso, to changer ma comportement, to changer ma façon de ko vanda, to va na ko se respecter, to va na ko za ma parole les ali digne ya bana nzambe. Promesse soit les ali pona biso. Ata ce que yo respect au semer les lots. Oyebi ke o yo semer les lots. Par rapport ya poko yo passé nango. Bongo bana na yo, bongo ba koko na yo parce que balobi awa, promesse soit les ali pour vous et pour vos enfants. Na biso tozo vanda na nini na comment on appelle ça na bamboka musika ndo nanga bamzusu bazoba ke ote na zanga kufa soki kufa soki babenga ngoni nini fuku kufa mputu soki mputu soki nini balobaka ndo nanga atoza na mboka mupaya atoza na mboka musika ndo nanga oza ko se permettre ko ba n'importe quoi pona baninga na yo pona bato yo za na bango pona obiote atana lobi boye Kongo kutu bosana na koyate oui Congo bosana ko yate bongo bana na yo ba ovana na Congo te ba koko na ba vana na Congo te nga na oncle nanga moko na seka kae malgré ça bolimbisanga to solaka très bien oncle nanga penza zaki na kati ya famille mama nanga ya ndako ba ma patanga na zabo kini bosana na ko yaka kini jamais nga kufa comment kufa mputu soki kufa kumputu donc pona ye abi akoyaka na jamais na poto ndo nanga eza passe na témoigner bio likambo oyo mais eza na likambo moko ekomela kai na famille na ye eza na likambo moko ekomela kai na libota na ye esenga kake na Kishasa esenga kake na Kishasa ndeko nanga kufa kumputu ndo nanga mukola zonga na Kishasa mageza ki circonstance moko ya pasi mais na suka la mona benga kai na tenga bi omoni oyebako koyaka jamais na Kishasa. Mais situation oya kutanaka nango esengeli kaka ye moko azala na Kishasa ndo nanga poto eza refuge na biso te bamboka oyo tovandi eza refuge na biso te oui toye eza mboka oyo nzambe apesi biso mais bacirconstance ekoki kochanger tout peut arriver nde nalobaka toujours à un instant tout peut changer eza na eloko moko ekozongisaka yo na mboka na yo ndo nanga lingo sala bolamu po ntango ozongaka na mboka na yo bato yo tika na mboka bayamba ope malamu eza teke ozongi na mboka okomi ko bata pourquoi parce que lobi nakanisaka na poto nazaka permis ko sala n'importe quoi siko na ina kishama mapoto esika bakunda mutolu na yo haleluya esiko bakunda mutolu na yo ato boyango okozonga ka un jour yango toza batanyonga ko sala malamu partout ozali même na États-Unis même na Afrique partout esika tovandi to sala kaka malamu tout se détourner dans ma baie d'Olanga. Babi c'est que présent et qu'on s'habille sauter, tout se comporter toujours bien parce que tous as dans Zambé, tous as la promesse en Zambé. D'Olanga, ata yo sibir te, ba no ba ko sibir ango. Ata yo ba no ba sibir ango te, ba koko no ba ko sibir ango. Yango tozaka na nyongo, ngana koma na nyongo ko lukaka ko sa malamu. Na koma na nyongo kaya ko sa malamu d'Olanga. Mais lelo batu mususu na moment où tu as des difficultés et comme il est ce moment il y a communication ko sala mabe alors na acte de 40 au bible de sibiso et lobi recevez les salis séparez-vous de cette génération dévoyée babito se séparer na génération oyo génération oyo et na makambu dango ya lolenge na lolenge moi peto kima moi ezate parce que toza na kati ya génération ango tozo vivre na kati époque ango mais bible sibiso to se séparer ndeni ndo nanga et puis bazo finga mutuko ya ko finga te et puis bazo ba mabe pona mutuko ya ko baksa te parce que bible lobi na mutu ayibi na mutu abombi ba onso bazaka na lisu moko ndo nanga mutu azo finga yo bakisi commentaire na yo na eka bosa lisu moko mutu azo ba mabe pona mutu azo tuka mutu na zo kapasi tant ya komi aza crier envers quelqu'un envers une autre personne yo peut tant s'associer na ye yo peut komi crier ba lobi to se séparer to kima. Et si vous avez que ma bezali, donc on a balobi, kima, qu'on s'associe na ma bête, qu'on s'associe na ko fingate, qu'on s'associe na ma bête ndolanga. Bible lobi awa. Ceux qui acceptèrent les paroles de Pierre se firent baptisés et ce jour-là, environ 3000 personnes firent ajoutées au nombre de croyants. Ndonanga. Pierre alobaki yango. Alobaki yango. Pourquoi? Parce qu'il y a que génération na biso oyo ezali époque moko la plus difficile de l'histoire pour les chrétiens. Donc nanga ndé toza ba chrétien boy. Biso ba chrétien moya lelo eza pasi pour na biso ba bandi ma biso ke toza nzambe. Pourquoi? Parce que bato bazo mona ka mabe kaka.
Donc, on attend pour Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Et, tous les arabes, vrais chrétiens, ceux qui ont prié, ils ont prière. Mais les lots, to komi ko sambe na ki fashion mudam da komo lukanzambe na ndenge o ya lingeli nde yango balobi ezali période moko ezali époque moko plus difficile pour na biso ya kozala chrétien na tango ya Paul ezali peu difficile parce que bazali ko lapider ye et pas bande que le côté alem sous vérité bazo finga ye bazo rappeler ye mabena ye bazo rappeler kazaki criminel bazo rappeler kazaki assassin biso pe na moi lelo. Cause la chrétien peut la moi allélo et ça peut difficile quand des Paul alobaki des peu Pierre alobaki parce que abaki génération eux koya ça difficile pour la cause la chrétien évidemment tozo monango oui ngape dans la kati nana ceux qui sont na bato bazondi makenga za mosala nzambe sur 100 bozaka attendre sous 50 na mpesi 50 pour ne pas me konam na minimiser pété 50% bazo quoi que za mosala pour nga déjà ça suffit. Ceux qui déjà na kati ya batu, ne fils kata 20 personnes, ne fils kata 30 personnes, bazon di makinaza musala nzambe na et pour na suffit parce que Jésus-Christ est mort en époque na ye, bandimara tazara mo nzambe, bandimara te kazara nzambe, même Paul, tant azo no côté ya bazon lapider, bandimara te ka komara ya nzambe. Donc et ko empêcher ngana te ya lilobate. Yango na soko za na nzambe te, soko za na molimo nzambe te, okokoka te. Yango toza na nyongo ya kosenga toujours grâce à nzambe za likona biso parce que période to tozo le kanango, eza période moko difficile. Batu bazo di masusu te ke basali nzambe bazali. Batu bazo kwa suna miracle te pona batu basali nzambe défi, basali nzambe défi. Oh poto di baki basali nzambe bazali, basi sanan corona. Oh, basi sanan corona. Mais l'Égypte pe fléau yaki est-ce que bana Israël ba isa ki nzambe ote longola na nu fléau oyo ba tosa ki kaka mibeko ya kokota na kati ndaku pe ya ko asperger makila ya meme liboso ba porte na bango biso pe to te to respecter ka ba consigne bazo pesa biso na ba konza mboka et puis to senga kaka mana nzambe zali ko na biso bana Israël ba ki te ko nzambe ndeni n'Égypte ngo tozali ato lingo bo pharaon mais sala ke to ba makamuté ba tosa ki kaka mibeko. Baloba kite que oh Moïse comment zo biso to to bata manakati ndaku pourquoi zo biso to tia makila na ba porte si ça kaka fléau esila nulle part na Bible to qu'est-ce ka bana Israël baloba ki kenzambe poto ndima ke yo nzambe na biso la kati na Égypte oyo si ça ba fléau oyo ba to saki mais et comme singa leo na zuba rapport ba bi na ngai qui chasse lelo l'église est tondi. Batu ba poti lo na l'église, batu ba yeko sambe on dirait nan ba sambe la te. Alléluia. Et ça bien. Mais tant vous confirmez banda ki sika. Nana bato bazala ki emporté. Nana loba ki n'importe quoi te. To yo ka susu ba pasteur ba senga so ba mbonga mabonza te. To senga so ba pasteur ba senga so ba dim te parce que corona yango to moni pasteur mo te ko sala miracle. Non. Pandémie otozo le kanango. Ba difficulté otozo le kanango ezali ko tia basala nzambe na défi ezali ko tia église nzambe na défi biso to sakaka to biso to bénéficier kaka na grâce nzambe les restes ezali nzambe moko osala mais na sepel ko yoka ke batu batondi l'église lelo gloire à Dieu alléluia nzamba za bien donc Paul alobaki na époque na biso ya histoire ekozala très difficile pour na biso kozala chrétien parce que yemoko alekana ki na ba difficulté wana mais après disaki pour na kolobaki na temps otozo le kanango temps ekozala sous très difficile alors esengeli biso bana nzambe toyebaka ko confesser o ezali grâce à nzambe to boya ko coopérer na makambo o ezoleka na kati ya mokili oyo to senga grâce à nzambe po to produire ba qualité ya Christ ndonanga. Ceux qui ont la grâce à Nzambe, tu vas pas surmonter ma cambeuse sur la période où. Tout ça n'a grâce à Nzambe. Pourquoi? Parce que la période où tu as le Kanango, c'est difficile pour la moutou à garder bon Nzambe. Mingi ba pengui, ba tumi ba abandonner kondima. Tout ça qu'on a besoin de grâce à Nzambe. Donc na période où tu as le Kanango, ceux qui Nzambe to kokate, donc nanga attendez na hôtel binoboy. Ceux qui Nzambe te na ko tenir te, ceux qui ont grâce à Nzambe te, na ko ba ke na hôtel sous te. Mais dans autres de gauche, dans autres la gauche, dans autres la droite, non, Seigneur, ta grâce me suffit. Paul a le qui Seigneur, ta grâce me suffit. Parce que, à un moment aussi, Paul t'a raison kendara côté ya, azaki na kunki moro na mkongo na ye. Paul a bané ko sa ba miracle. Azo biki sa batu.
Mais bato na moment mo balobi yozo bix ozo te so ba miracle ozo sakola biso Yesu. Mais bandana kolongola kunku eza na mukongo na yo. Paul alobaki non. La grâce de Dieu me suffit. Donanga. Toyo to komi na période oyo batu o bazo komi benga ba chrétien ba komi même ko lancer défi na basali ya Nzambe. Yazo te ya biso boy. Bongo ye moko kasi. Yazo no bana biso. Bongo ye moko likambo non. Yo senga grâce à Nzambe. Et suffit na bon moyen yo. Paul azaki na kunki na mukongo mais et empêcha qui était à sambela pona batuba bika et empêcha qui était à pesa ba prophétie et empêcha qui était à benga bana Nzambe ba ya kozwa guérison mazaki na kunki yemo na mukongo bilo kasi vraiment na ndenge onction o Nzamba kitisa ki kola Paul soki peza e dépendaki na Nzambe ke kunki wana ezalate est-ce que Paul ngaka tika anga ko demeurer na kunki wana. Mais ce qui a démarré qui n'a kunki wana parce que Nzambe ndalinga ki kunki wana tika na mkongo na ye pour étaler sa gloire na ye. Donc moi si ndo mobile. Grâce à Nzambe nde toza ngo besoin pour to passer na période où tozo le kanango. Hallelujah. Bible bina biso na moya lelo mabe komi mingi na kati ya biso ba chrétien bato ba komi propre maître na bango moko bato ba komi propre existence na bango moko bato ba lingi susko za la conduire na molimo sans tout et pourtant biso ba na Nzambe et c'est que tous la conduire par le Saint-Esprit de Dieu et c'est que to yoka we zali voir Nzambe mais to komi ko tambisa bomo na biso moko to komi lo kwa ba propre ya maître existence na biso to za suna soma mutute po na biso papa zate mama zate yaya zate leki zate na rosa nyoso na lingi parce que ngamo na za maître vie na ndonanga eza bongo te. Alléluia. Donc lelo batu bakomi ko mener vie moko donc vie na bango et komi na kolo bake eza susu dinte. Lelo batu bakomi côté ya évangile moko auto ko benga na français et komi factice c'est-à-dire évangile moko oyo tokoba évangile moko oyo mutu azote ya évangile moko fabriqué voilà synonyme à bien ya mot factice to comme évangile moko factice c'est-à-dire évangile moko fabriqué muta comme côté le Nzambe selon ye selon oya lingi selon oya zo vivre nango tozo te so évangile te selon ndenge bible besoin sa biso ba comme te évangile selon ndenge moko lingi to comme côté à faux évangile. Mususu azana za kotea yo kimia mais yemo kaza mutu azopesa désordre mususu azobana yo kimia mais yemo kaza opesa kimia mususu azotea yo bolingo mais yemo kaza mutu ya haine mususu azobana yo kabaka yemo kwa kabarate ba komo te évangile ya mabe mususu akomo loba o te omoni makambo zo sala eza malamu te mais yemo ko aza ko sala makambo wana ba komi na faux évangile. Alléluia. Yangana Paul alobi donc batu esengeli baluka grâce à Nzambe batu baluka kozala sauver na grâce à Nzambe. Alléluia. Toke kotanga na Matthieu 24 je pense que kuna nde na ko clore ni Matthieu na ngale lelo toke na Matthieu 24 soki bozo sepe ya Matthieu obo vraiment nazo te moi mbamba toza na chaleur moko impossible botande nazo toka moto eza makasi made to cheba nini mais moto eza makasi bolimbisa nga soki nazoke mwa mbangu parce que mulunge eza makasi. Alléluia. Tozotanga na Matthieu 24 na verset 12 à 13 mais nako sepela to bandango na 4. Alléluia. Bible lobi na verset 4 Bible lobi Jésus leur répondit faites bien attention que personne ne vous induise en erreur. Bible lobi tout ça la très attention. Mutu a induire biso en erreur te. Alléluia. Balobi sous awa car plusieurs viendront sous mon nom en disant je suis le Messie et ils tromperont beaucoup de gens. Tozo mona opela mukwana lelo. Na moi lelo batu mingi baza koya o nga na za prophète o nga na za Messie na zo temps tozana na Kinshasa kala. Mosala toyebite mundele moko yaka na Congo oyeye soye ayaka pina ba pota na maboko azaka na paye di pepe batu bakenda na paye di pepe biso kwa tozaka bana wana ba parents ba permettra te to kino kotala mais batu bakima kamba okoke na paye di pepe o mutu moko azakuna komo na ye Jésus ndeko na période tozo le kanango mingi baza ko se faire passer pour le Messie. Bansubi baza ko se faire passer pour les prophètes. Bansubi baza ko se faire passer pour quoi ba prophète. Oh basali ya Nzambe.
ba véritable basala nzambe ba batami ndonanga ba mosala nzambe penza mosala nzambe tant suka oloba na ete ba vrai basala nzambe tant su ba batami na ba faire fond ba loba kote ba yebi bango te mais oyo avec mosala nzambe te tani azosala bat makelele nde yango bible lobi na biso awa na balobi awa Jésus leur répondit faites bien attention que personne ne vous induise en erreur car plusieurs viendront sous mon nom en disant je suis le Messie et ils tromperont beaucoup de gens. Oui, les gens batumi baza tromper. Ndenga pe nazaka tromper. Ngai likola ko lukanzambo, nde onanga. Likola ko lukanzambo. Na yoka prophète alekate. Loko nazaka na posa ko sambela. Il suffit ka ba mapata. Tozana frère mo baza prophète. Frère mo kwa nde onanga. Nzambe na comprendre que Nzambe loko la pesa nga ministère prophétique alingaki makansu pe na bakatu konko obie de ce qui aime ti Nzambe alingaki pe na leka na sia ba aventure wana po ete yangai po tonga mo na obanda ministère nanga na yeba po na te pe bana Nzambe ndonanga batumi ba milekisa ko ba prophète bazala ba prophète te baza pe ba prophète te ngai na leka na yoka prophète aleka te ngai na yamba ba prophète na kuta na ba prophète poka basakolela nga ndeko nanga na kuta na ba faux prophète belé ya on azara na somo te nazana ko banga te pelo ba ki ba faux prophète bazali ndo nanga ba faux prophète bazali tant peso kuta na yo lobi oui j'ai affaire avec un serviteur de Dieu j'ai affaire avec un vrai prophète ndo nanga or en soi il n'est pas prophète nga na kuta na bango na yamba pe bango ndo nanga ba faux prophète bazali yango bible lobi awa Bible lobi awa, je suis le Messie et ils tromperont beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de menaces de guerre. Attention, ne vous laissez pas troubler par ces nouvelles. Ndonanga, tozo monango lelo ta na Liban kuna. Na teaka l'autre fois, ngai na pambola Nzambe. Makamuza malobela ngam so eza ba parole de connaissance. Na lobara boisa pour tona yeba mena lobi kaka. Je me rappelle dans le baga une fois que tout peut changer à un instant. Namboka oyo vandi, okoye bato oko imaginer te. Ndonanga, tala makambo ekoyi na Liban, bande kola balamuka ka un bon matin. Est-ce que ba yeba makambo ekomela bango ekomela bango? Ba yeba kite ndolanga. Yanga tozana nyongo yako sambela pona bamboka oto vandi. Tozana nyongo yako sambela pona ba quartier to vandi. Tozana nyongo yako sambela pona monde entier parce que nyo se ko ya un instant et ko bousculer ndolanga. Makambe komi na Liban. Moi na kote senga maman, ce qui s'est passé au Liban et se produit sous na ou c'est en Indonésie. Ndonanga. Tozo le kana tamoko difficile. Tozo le kana tamoko difficile. Ndonanga. Mais Bible si biso awa, tokoyoka makambuana, tokoyoka ba cri de guerre, tokoyoka ba pays ko se soulever, mais ezana nous temps de la fin te, ezaka ba signe. Tozo mona mwana mkazo finga mkolo, ezana mona temps de la fin te. Tozo mona mutu azo sasa mutu nako chola to nako finga ndonanga, ezana mona nous temps de la fin te, ezaka ka annonce ya temps de la fin. Bible ndé lobi yango a, balobi awa. Attention, ne vous laissez pas troubler par ces nouvelles, car cela doit arriver, mais ce ne sera pas encore la fin. Babina to komi na mkola sukate, babazo ka se komi na mkola, nanu to komi na mkola sukate. Balobi, il y aura encore des choses plus graves. Oye koya koleka o tozanango. Ndenge Paul alobaka na époque na eke, il y aura des temps difficiles. Les temps seront encore difficiles. Dans l'époque il y a Paul, babane ko passer na batamoro difficile, mais alobaki les temps seront encore difficiles. N'importe nation de tous na temps difficile onanga. Temps ezana difficile te. Na temps ya bana biso, na temps ya bakoko na biso, temps ekoza sous difficile. O tozomona lelo, ezana nous temps de la fin te. Ezaka ba signes, ce sont des signes qui annoncent le temps de la fin. Balobi susu awa. Balobi, ne vous laissez pas troubler par ces nouvelles. Car cela doit arriver, mais ce ne sera pas encore la fin. En effet, on verra se dresser une nation contre une nation. Tozo monango,
Ba nation ils ont bunda contre une nation, ba nation ils ont se soulever entre eux, pays wana bazoyo karaté, pays wana bazoyo karaté. Et ça comme déjà eloba makinango na prophétie na kachani loba na nzambe. Ba lobi susu awa il y aura des famines et des tremblements de terre en divers lieux. Bah, il y aura des famines et des tremblements de terre en divers lieux. Donc, tout le monde a des tremblements de terre un peu partout. Donc, tout le monde a des pépé. Biso to les kana tornado. Ah, to feta qui fait chez moi na samedi. Je pense qu'il y a eu tornado. Ezala qui mardi ou mercredi. Donc, tornado a makasi, mon pépé makasi. To koma qui déjà na 15h, moulili. On dirait boutou il y a 2h du matin. Même tante na biso, oh to vendre la nasima et pour moi qui ko ya pas ba voisin boukani. Tozo mona ba mupepande na ndenge, tozo mona ba immeuble ko kwea, tozo mona ba incendie, tozo mona ba kamwe belé na monde entier de onanga. Et ça ma kamwe déjà oyo ba annonçaki. Mais yango te za temps de la fin. Ba biso su awa, mais sincèrement que les premières douleurs de l'enfantement. Voilà na rejoindre makambo na côté ni bandini. Do ba makambo tozo mona, ba paso tozo kuta nango, ba mupepo tozo kuta nango. Ezaka ka ba première douleur ya enfantement. Do onanga. Ezaka kwa moi ça zo ke ko bota. Azoyo ka passe azo ka passe. Mais moi na ayena mte. Ta ya suka na ne kokite, mais ezaka ka ba douleur, ezaka ba signe. O ezo taisa biso ke Yesu alingia zonga. Do onanga. Toluka bolamu toza sous na période oyo ya koluka ba conflit toza sous na période te oyo ya koluka ba problème eska ba problème ezate toza na période oyo ndeko toluka kosa to se forcer kosa balamu toza na période oyo eska toluka grâce à Nzambe toza sous na période ya koluka mabete toza sous na période te ozo ba mabe ba bazo betolo ba boko yozo sepela te eza sous période wana te toza sous na période wana te Yesu sa kufa ki pona période wana. Yesu sa kufa ki pona mabe wana. Mabe o yo nanga to sepela ki ko yoka. Mabe o yo peto to sepela ki ko loba. Yesu sa kufa ki pona ngo. Akozo masune kulusu na ete. Kwa kufe na mabe o yo zo sali londe konanga. Hallelujah. Yo ozo sepela kofinga papa muninga. Oui, oza lelo jeune. Lobi yo po oza la papa. Mutarobuka ka oya zolona. Les gens se plient kofinga maman batu papa batu yo pour ozalaka maman un jour yo pour ozalaka papa un jour ozo finga bana ya batu bana ope ba kofinga ka bango bana bango pe ba kobota ka ba kofinga ka bango ekendaka kaka bongo donc la vie continue o ezo sama lelo ko sama pe lobi wana do nanga. Mais ceux qui ont un milliard pour nous kamalamu, ont un milliard pour nous kakimia, même à taille aux athées, et si kaba no bakozala, et si kaba koko no bakozala, bah tu peux pas nous kila ba kimia. Pourquoi? Parce que yomo aux appels nous kakimia. Alléluia. Bah le bisu awa. Alors on vous persécutera et l'on vous mettra à mort. Toutes les nations vous haïront à cause de moi. Donanga. Tout le monde a la persécution. Les gens nous cherchent comment? Bazo nous capsule au kufa. Et ça batu nous sous soit azo tala yo azo mona neti au kufa ka lelo lobi musika. Donanga. Et ça batu sous ba pika ba crise ka pona benjire. Et ça batu nous sous ba sala ba perdre ba contrôle ka parce que ba fingi bango na niveau moko. Mettons mutazo finga yo na niveau moko boy oyo moyo calmer za tazo lukela oliwa. Yao a Bible lobi, alors on vous persécutera et on vous mettra à mort. Le temps mususu, mutaroya obomo na mundu kite. Mutaroya obomo na mbelite. Mais malobana ka azo bimisela yo. Soko za ba nerf solide to okufa. Siko yipsanga muta munde kwa piquer crise to akufi to azui comment choc mo pour la benjir oyo prononcer qui contre ye. Webi teke eza na mtuna yo. Parce que yo luki ko boma mutu. Ba mususu ba kufa ka pour la émotion. Ndonanga yangwana yoza mwana nzambe nzamba sala biso grâce oza na ba nerf solide okufa na émotion te okufa na émotion na loba batu te oza la makasi parce que déjà balaka ki biso ke période douane ko ya to le kana période difficile o batu bakolinga ko tia yo par terre o batu bakolinga ba benda yo très bas
mais yo zala mutu makasi ata bazo benda yo treba yo kokumba na mupepe ya kozala na sete restez toujours la tête haute misu ne tela toujours likolo nde na teyaka l'autre fois zala lokola girafe atambolaka azali kitoko te aza na kingo mabe aza na nzoto mabe mais mutu na ye ezalaka likolo ndonanga koba atambolaka na se aliaka poussière yo mona koza mutu akolia yo donc girafe soka linga lia akotombola kingo na ye po alia ndonanga mimona koza girafe tia kingo no likolo senga nzamba pesa o ba nerf solide senga nzamba sala yo grâce o simonte ba periode na ebite ndeko bozo yo kanga periode ni bozo le kanango ba menace ni bozo le kango na kati mabota na bino ba menace ni bozo le kango na kati ya mboka na bino ba menace ni bozo le kango na kati ya société na bino to senga kaka grâce nzambe to sala nyongoka ya ko senga grâce ndonanga nyosa mokito za nango déjà to senga kaka grâce nzambe e yango nde koki pona piso ndonanga sans la grâce de Dieu to kokate periode to zo le kanango grâce nzambe so za la grâce nzambe to kokate ezala mutu mususu aza na ba million na ndako na ye mais tant ça ko kosaila moté mutu mususu aza na ba voiture aza na ndako aza senga nde grâce nzambe parce que azotala tout autour na ye bato bazonga ko benda ye ba omona mutu mususu azolia matembele mazofinga mutu aza na soso na mesa mais omona yo aza na soso na mesa otekaka mutu azolia matembele azofinga yo osili na petit des périodes tozoleka yango ya mwana mais biso bana nzambe tosenga grâce à nzambe to perdre ba petit na biso te donanga so poussa ni boso ko lia zala makasi so ko comme na niveau que oboya même ko liendo onanga wana satan zuyo donanga il faut lia donanga ngana lia ka soki na nzala na sepela na mobile nanga na ba période musu difficile à lekana nango o kasa ko lia te mo ka penda pata no chilanga fufuna lia. Puis aller à l'autre terre, dans ma boko, aux autres magasin avec un petit. Mais au moment où les gens se tracassent pour lui, au moment où tout le temps ils s'inquiètent pour naïe et où est vraiment et où est présent et pour naïe les bazou le bané pour les mais yekuna zana petit. Na bara nzambe merci pour la grâce au sa mobile nanga. Do nanga to singa ka grâce. Soki toza na grâce nzambe, to mona nyoso pamba. Soki toza na grâce nzambe, to do tozo le kanango, to koka ko simonter mes preuves. Parce que déjà la Bible Yesu alakaki biso y aura des temps difficiles. Donc nanga, ba temps difficile ka ces années. Okozo ozana ona nyoso mais ozo le ka temps difficile mo batu ba vandelo ka ba finga ko kaka. Batu ba kosi ko ka ba kam batu ba loba ka ma be pona yo. Batu ba zo souhaiter ka ma be na yo. Batu ba lingi ba mona ona bolamu. Teza ba temps difficile pona onde onanga. Eza ba temps difficile. Mais so ozana nzambe te. O kokate. Alléluia. Nazo ke na suka po veza verset na suka. Et puis, balobi awa. Voilà, on a dit que balobi. Toutes les nations vous haïront à cause de moi. Donc, toutes les nations vous haïront à cause de moi. Peut-être, Bible bien biso ba nation, peut-être ba nation ya Belgique, France, ba quoi yo ba msusu ba nation. Tant que bato baza tout autour na yo bato bako yina yo poza na nzambe bato bako yina yo poza na grâce nzambe bato bako yina yo pona excellence moko za nango bato bako yina yo pona bolamu moko nzamba saleli yo bolamu moko nzamba saleli ndeko ekosala ke bato ba yina yo ekosala ke bato bakoma contre yo ekosala ke bato ba s'associer pour ba ridiculiser yo bolamu o nzamba saleli ndeko nanga mais bato bazo posa ke toute grâce excellence vient de Dieu ndonanga. Muto mususu wanaka ko finga yo po azomona grâce moko excellente na kati na yo ndonanga yango Bible lobi les gens te haïront à cause de moi eza nango faute na otendo ndonanga niveau oyo zanango élévation oyo zanango succès oyo zanango ba bienfait nyoso zanango eza à cause de Jésus eza à cause de Dieu nda pesu yango nzamba lobi les gens te haïront à cause de moi ndonanga zana ko na makasa ko lobake oyo nga nazali ezali à cause ya nzambe soki nazali no boye ezali nde nzambe alléluia nazali oyo nga nazali po nzambe ndalingi nazala bongo. Suko bobundisa nga pona nini bobundisa nga pona nini bobundisa mwasi na nga pona nini bobundisa bana ndeko eza la prière na yo bobundisa mobali na nga pona nini bobundisa bana nga pona nini eza na ngona faute na ngai te soki leo nazali boye soki leo naza élevé soki leo bato bazotanga kombo na nga soki leo bato bazokumisa nga soki leo naza na bato ebele nsima na nga eza pona nzambe eza pona ngai te na kombo na Yesu alléluia nzambe aza bien
babisu biro etelemelinga beaucoup akordenga 10 minutes balobi susu awa beaucoup abandonneront la foi, ils se trahiront et se haïront les uns les autres. Ndonanga lelo tozomona bato ba abandonner foi. Eza nango makambo ya lelo te, eza makambo tokamwa te, eza makambo déjà ezalaka nango prédit, ezalaka déjà prophétie ke bato bingi bako abandonner foi, bato baza kuna kondima te, kota makambo ezoleka tout autour na bango, kota makambo ezoleka na bandaku na bango, kota makambo ezoleka na mabaya na bango, kota makambo ezoleka na misala na bango, bato ba abandonner foi. Babi ils se trahiront. Léo tokomi ko se trahir biso na biso. Ezo kamwisa te omona mutu zo zakane malamu andimi na trahir yo. Léo bato bakomi ko yina na bango na mapamba kaka boye bolingo eza susu te na se ya moyo yo. Toluka bolingo. Balobi awa de nombreux faux prophètes surgiront et ils tromperont beaucoup de gens. Nasina explication parce que le mal ne cessera de croître. Donanga Péodo tozali, ma bezo, eza ko nécessaire de croître, c'est-à-dire, eza ko souka ko kola te. Mokona mokolo, ma be ezo kola, ma be ezo bota lo kwa mayebo na kati ma vie na biso, ma be ezo bota na ma famille na biso, ma be ezo kola na mitema na biso, ma be ezo bota na communauté na biso. Baloba qui ont déjà les mal nécessaires de croître. L'amour du plus grand nombre se refroidira. Bolingo batumi de ko malili. Mutu akomi na motema mabe bato baza suna bolingo te oyo ekoya eya ndonanga oyo ekoya eya ndonanga soki makambo ekomeli okoka kosiporte yango déjà kutu bapasi ya mokili oyo toza nango tozoka kosiporte yango te mais yo ozosala n'importe quoi parce que obi oyo ekoya eya ndonanga ntango ekoyela yo okosiporte yango ndeko nanga. Alléluia. Mais c'est lui qui tiendra bon. Alléluia. Wana ndezali suka bateya nanga na esaki bino ke tozo les cas temps difficile mais bible bongiseli biso to ebombeli biso pe solution moko autre ko bima na période difficile ya ba difficulté au balobi mais celui qui tiendra bon jusqu'au bout sera sauvé. Cette bonne nouvelle du règne de Dieu sera proclamée dans le monde entier et pour que tous les peuples en attendant le témoignage alors seulement viendra la fin. Alléluia. Fena nweyete, suka mokina nweyete, me balobi. Alléluia, nzamba za bien. Mais celui qui tiendra bon jusqu'au bout, ndonanga, to senga grâce à Nzambe pour te tenir jusqu'au bout, to kweya te, to pengwa te, biso oto sito luka tala, muto na bandi course te, oko websa ya tenir bon te. Muto aina na Nzambe te, mo websa ya tenir bon te. Biso ba to ebi déjà Nzambe, biso oto bandaki déjà course na Jésus-Christ, biso ba oto te aka déjà loba na Nzambe. Babi na biso to tenir jusqu'au bout. Donc mutona na bandi course te yo yebisa yeke continuer la course. Mutona yebi Nzambe te o yebisa yeke ka tenir ferme. Mais biso bato toza déjà na kati ya Nzambe. Ate yeli biso to tenir jusqu'au bout. Paul atenaki jusqu'au bout. Tant bato bazo chola ye. Longela na nkunki eza na mukona yo. Akipa ki yango te. A continuer ka kosala musala Nzambe. Atenaki jusqu'au bout. Ndeko mwasi ndeko mobali. Yo po ozolandanga. Tenir jusqu'au bout. Mais pour tenir jusqu'au bout, ozaka na besoin grâce à Nzambe. Grâce à Nzambe de kosala ki o tenir jusqu'au bout. Alléluia. Na comme na suka. Balobi su nini awa. Alléluia. Balobi. Tant yo ko tenir jusqu'au bout. Nde siko olata couronne à gloire. Nde siko ekoma suka. Ndonanga suka na ne komite. Ono sozokuta yango na ne komi nango na suka te. Mokili na ne komi na suka te. Kala na kati ba difficulté oyo, kala na temps difficile oyo, kala na époque oyo Satan zo luka ko clouer biso par terre. Kala na tango pe babila biso to tinga Nzambe, to za la taché na Nzambe. To ikampiko, to pengwa te, to bungisa kondima na biso te, to wanga na Jésus-Christ de Nazareth te. To wanga na Yesu te, ata batu batuki biso na gauche, ata batu batuki biso na droite, to se justifier te ndonanga. Yesu asa mi pesa ki mbeka pour justifier ndonanga. Soko zwita na okana ko se justifier, oko perdre te akosala makambo eza nécessaire pour na yo. Yo mona kaka ke tozoleka na temps moko difficile. Et puis ta yango déjà Yesu asa mi pesa ki mbeka pour na ngo. Alobaki déjà makambo eko ya donc tant ekomelo na vie na ondeko nanga tant omoni ba menace na vie na yo tant omoni ba parole injurieuse contre yo tant omoni bato bazo yima yo tant omoni bato bazo boya yo tant omoni bato bazo chola yo loba Yesu tango yango yo
on ne va pas kokomela ngando nanga so za ke lo te ba ofingo te so za ki na grâce moko excellente liko na te ba ofinga te mais sikoyo biso ba toza na nzambe toza déjà na grâce excellente wana yango ba prédisa ki déjà pona ko ba ke to kokuta na ba temps difficile est-ce que Paul tant azaki ko boma ba chrétien ba ndoko finga ye Paul tant azoki ko boma ba chrétien église ba za ko finga ete. Mais quand attend mon collègue yambaka Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur, tant comment il faut annoncer bonne nouvelle, tant comment il faut big ça va malade, dès ce qu'on va mourir Paul va télémaka pour na ko rappeler ma benaye, pour na ko fingaye, pour na ko edisaye que longola kunkiwana. Mais tant azaki dans le criminel, mutaza ko finga Paul azaki tendo nanga, tant ozana ne lokote. Yoza ko se réjouir bazo finga muto a pambwama ozo beta maboko ndonanga peut-être ozo komi kanisa ke yo ko pambwama te na vie na yo ya ozo sepela tant bazo finga mutu tant bazo chola mutu to tant bazo critiquer muto a pambwama ndonanga vie na ona ne sukite un jour peut ko arriver que o pambwama un jour ko arriver que nzamba sala yo grâce au pambwama bako finga pe yo bako tonga pe yo siko bazo bate ko zana kisi poza na mbongo te siko bazo bate ko zanga poza na succès te mais soki nzamba sala yo grâce Ozui mbongo, tozui succès, tozui élévation, tozui ba poste moka minene. Kaka bato oza ko s'associer ba ko finga bato ba pambwama, pona ko finga bato ba élevé. Ba ko ba pe yo zangangati. Ba ko ba pe yo zana kisit. Ba ko finga pe yo mukileza tourna tout. Ngane bi bato mingi bazaka ko te biso lilo banzambe pona ko lobake. Poto za ngwe lokote, po akenda na mpoto te. Poto za ngwe lokote. Mais mukwayaka na poto a changeaka langage. Ndemo pena biso bana nzambe yo oza beni ko sepelate sika yo na oza beni te ko sepelate sika bazo finga mutu aza apambola ma yo oza na oboti na nte ko sepelate ko finga bana madinga ko sepelate sika bazo finga bana baninga parce que yo poko botaka yo poko za peut-être élevé bako finga pe yo makamo bazo kosela mutu wana bako kosela pe yo muko yo poko comme patron bako kosela ope makamo ko za patron mabe parce que eza bongo. Alléluia. Les temps difficiles viendront aussi pour toi. Yo ozo se moquer na batu. Yo ozo finga batu. Yo ozo chola batu. Nde onanga. To sepe na bolamu pona baninga. To luka bolamu pona batu nyonso. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Vraiment to komi na suka. Alors, si j'ai réflexion, to réfléchir, biso so oto yo kilo bananzambe oyo, to réfléchir ba domaine yo soit vie na biso o eza peut-être na besoin ya ko senga purification, ya ko senga bolamu nzambe na bomo na biso, to luka penza, to za na vie moko o ezali sainte oyo ezali penza na grâce à nzambe. Nzambe alola a pambola biso nyonso ndeko ngai ndeko mobali vraiment. Na période où bato comme implacable, c'est-à-dire bah comme difficile à calmer, moi yo ko apaiser bato ezate, ezala mutu zo soka tombo ki moi yo apaiser ezate, moi yo calmer ezate parce qu'ils ont déjà emporté. Donanga. Mais nzamba lola sa biso grâce. Vraiment kimi a Yesu Masiya ezali ko na biso na suki wana pona lelo. Nazo ko pesa bambote adolonianga pambolama Fertina Anita Lembe pambolama ndeko Fifi Luvemgi kanzamba pambola yo bo partager vidéo kimi a Yesu Masiya eza likola mabota na biso likola bandaku na biso na onyo tozo luka kosala nzambe loboko na eza likola na biso tozala besoin grâce à nzambe za na kati na biso nzambe azala likola na biso Yesu akozonga rasune kulusu te mais apesi biso moyen oyo tokoki kozala susu na kati na bozambe ezali kaka ya ko se repentir yo oyo mono zana na kati ya mabe se repentir nzamba zana pona biso vraiment Solange Odima je vais t'appeler ce soir Lina Itoa Yvette Lofo nzamba pambola biso nyonso Paul Dikambo Coco Chacha nzambe a pambola biso vraiment tokomonana par la grâce de Dieu mercredi prochain nde tokozonga peut-être pour na to prier Fina Ange nzambe a pambola biso bo partager vidéo na lingi bino mingi po bino pe bolinga mingi ata ba balinga te biso zaka na linga kolinga mutu nyonso. Alléluia parce que tozo vivre na se a grâce ya nzambe a pambola biso. Bye bye Lina nzamba pambola yo Noé Ngama partager vidéo Rosalie Muchoko kimi a Yesu ezaliko na biso. Amen.